Alléluia, alléluia. Kolala kola mukeza bitidité tokomi na tango tokomisaka nzambe tonetolaka ye parce que nzambe aza malamu aza na kati na biso. Tokomi dimanche bobo mesano esika tokaka sango malamu oyo bayisi biso ke kokende na ndako na nzambe ezali malamu. David alobi azaki elenge akoli akomi mobange amona nano moyenge beni akelela te to mwana moyenge beni azanga biloko kolia to azanga eloko komela. Mais bien aimé na oyebisa bino ke kolala kolamuka eza bitidité. Voilà pourquoi chaque tongo soto la moki to komisaka nzambe to netolaka ye to sanzolaka ye po aza nzambe malamu. Lelo tozokende kopartage na bino likambo moke nzambe atienga na motema. Na Proverbe 12:16 balobi la justice affermit le trône. Soki trône ezangi justice, trône wana eza corrompu, trône wana eza suka, trône wana suka mabe, trône wana eza démoniaque. Na Luc 22:36-38 na otangela bino Yesu azoloba vendez vos vêtements et achetez l'épée. Pona nini Yesu oyo azali nzambe oyo aza mobateli akomi na suka ya ministère na ye azoyebisa bayekoli na ye vendez l'épée et vendez vos vêtements et achetez l'épée. Tokotanga liloba na nzambe pe après na koexpliquer toza na Luc 22 36-38 tozotanga na kombo na Yesu. Il leur dit encore, quand je vous ai envoyé sans bourse, sans sac et sans souliers, avez-vous manqué quelque chose? Ils répondirent, nous n'avons manqué de rien. Et il leur dit, maintenant, au contraire, que celui qui a une bourse la prenne, que celui qui a un sac le prenne également, et que celui qui n'a point d'épée vende son vêtement et achète une épée. Car je vous ai dit, il faut que cette parole qui est écrite s'accomplisse en moi. Il a été mis au nombre des malfaiteurs, et ce qui me concerne est sur le point d'arriver. Amen. Awa Yesu mutazoloba azoyebisa bayekoli na ye alobi liboso natindaki bino bokende sans bourse, bokende sans elamba, mais sikoyo nazotinda bino bokende na bourse pe oyo azangi epe azwa elamba ateka asomba epe parce que maloba oyo ekomama siringa ezokende na kokokisama. Bagreke bakwayaka Zeus. Zeus elakisi Dieu ya moto, nzambe ya moto. Or la Bible dit que le feu ne s'éteigne pas dans l'église. Nzambe azoba moto ekufa te na kati ya iglesia. Moto esengeli epela na kati ya iglesia bututo moyo. Parce que moto nde ebenganaka milimo mabe, moto na nzambe nde ebenganaka pe etelemisaka ba flèche nyonso to enflammante ya monde de ténèbres. Ba grec baza na épée comme armoirie. Soki bo maîtriser moto te bokotikala esclave libela. Soki bo maîtriser épée te boza na épée te boza na moto te bokotikala esclave maninga. Na Eden na Genèse 3 tango Adam na Eve basali masumu nzambe bengani bango na paradis bakomi benemi ya nzambe po ete bakende kolia mbuma oyo ya vie éternelle te basalaki ni nzambe asalaki atindaki des archanges na des épées babari bango nzela. Deux épées, moko ya justice moko ya défense ya mboka. Donc épée elakisi justice na défense. Bible dit, résistez au diable et il fuira sur vous. Et dans Proverbe 12:16, la justice affermit le trône du roi. Soki na mboka na bino boza na justice te. Soki na mboka na bino boza na défense te, bokokoma esclave ya bato mosusu. Awa na mboka ya poto, ozala maître catcheur, ozala boxeur, ozala nini, liboso ya loi, ozali mwana muke. Liboso ya loi, il faut gumbama. Mutu moko te akoki kobeta mutu moko te akoki botoyoka mutu po loi eza na mboka oyo. Ozala anglais ya mutu mwindu ya d'origine africaine to ozala anglais obotama awa. Soki boke na tribunal, juge ako respecter ba loi bato.
donc balonga épée bazana épée ya justice balonga. Donc ezali malamu mingi mwana na nzambe alonga biloko mibale. Alors ba grec ba comprenant que moto na épée ezali important. Soko tali bien mundele atiaka makolo na Somalie te pona ma Somalie kuna batia moto na épée. Kuna soko meki okutana na moto na épée. Ba Somalien ba protéger mboka na bango. Mais na Congo ti lelo bato bazoluka miracle ya kolia, bato bazoluka miracle ya église ya kobota nini, mais to maîtriser na épée ata moko te. Yango ba Rwandais ba se permettre na ba Ougandais ba koti na Congo kokata ba Congolais ko boma ba Congolais ko sala nyonso ba ko sala parce que toza na armée te. Na hymne national na biso tozoloba nous peuplerons ces pays et nous les rendrons plus beaux, plus grands. Nous allons les léguer à nos enfants. Nous devons nous devons nous lever et ne pas courber nos fronts. Nous devons nous lever parce que nos fronts ont été courbés depuis. Hymne national wana ezali prophétie mobimba, eza esprit mobimba ya guerre, esprit mobimba ya kozwa kimobali ya kobunda. Toko lege nini na bana na biso. Bana na biso tokotikela bango nini soki ba Rwandais bamboka na nyonso pembe bazoboko tolo mabele na biso tokotikela bango nini. Alors soki bozana mabe bozana épée, bozana épée, bozana justice te, c'est-à-dire bokomi esclave yango moni mboka monene lokola Congo, mboka moke lokola Rwanda ezolelisa biso etindeli biso même un agent na ye, un Rwandais, un taximan atanga te a rediriger grand pays lokola Congo. Lelo bino nyonso boyebi siko Kazaki ne mwana Kabila te, lelo azosala na nko azokotisa ba Rwandais na est bazoboma bazokata bozana ngona ba vidéo na bandako na bino en complicité na banani na ba faux ba pasteur na ba faux ba évangéliste na ba faux ba chrétien. Bien aimé Seigneur toyeba liloba na nzambe ezoloba na Proverbe 12:16 la justice affermit le trône. Soki justice eza na trône te, soki mboka wana eza na justice te eloko moko esalama te. Pene Esaïe 18:1-3 totanga Esaïe 18:1-3 parce que ça parle du Congo. Message oyo nazoloba ngo eza mpona bakongolais. Esaïe 18:1-3 ezoloba nini? Esaïe 18:1-3 pour biso tolobaka parole de révélation. Terre où retentit les cliquetis des armes, les cliquetis des armes, au-delà des fleuves d'Éthiopie, toi qui envoies sur mer des messagers, dans des navires, des gens voguant à la surface des eaux. Allez, messagers rapides, vers les nations fortes et vigoureuses, vers ces peuples redoutables depuis qu'il existe, nations puissantes et qui écrasent tout, et dont le pays est coupé par des fleuves. Vous tous habitants du monde, habitants de la terre, voyez la bannière qui se dresse sur des montagnes, écoutez la trompette qui sonne. Ça, c'est la République démocratique du Congo. Prophétie de la République démocratique du Congo. Nous avons dit que vous avez un messager, vous avez le monde entier, vous avez un pays, un peuple redoutable depuis qu'il existe. Notion puissante et qui écrase tout. Ba Congolais, bazali, peuple moko, depuis que Mokilese existait, tout le monde a boka lokola ba Congolais te. Vous avez vigoureux, vous avez forte, une nation forte et vigoureuse. Mais là, vous voyez que l'embissa Congo, ils allaient ba faux ba pasteur, na ba faux bandimi. Ba koti na ba église, ba yena ba kisi, ba yena nyonso tout les autres la monnaie na nzambete pour na ko sijeti peuple de Dieu. Tala na ibsabino likamoko. Lelo oyo kendo tanga na Jean 9. Bazo tuna bien mutu wana botama mokakatano na asala imasumu. Mutu aza mokakatano, aza mutu ya ba problème ya mutu mabe. A mutu azo futa masumu ya bakoko na ye. Nzambe apambola kati na 4e génération, Nzambe apinisaka peti na 4e génération. Tango yo lobi ete yo za mosali na Nzambe. Eke Nzambe atindi yo te. Obandi kokanga bato, ozo bambongo, ozo manipuler bato. Ozo tia jugement na 4e génération. Frère Patrice nenga zawana, nenga botama. Asa lisumu te.
mais abotama bongo eza masumu ya bakoko na ye ya sibirango. Mutu andenge wana bokomisa ye pasteur na bino moyemi na bino oke Bible zo ba mokakatani ya kokota na église te. Botanga Jean 9 banda na 1 na 10. Do azana ba démon azana minimo mabe il faut aller na délivrance mais bokomisa ye pasteur na bino. Yango wana zo collaborer siko na Kabila abomaka ba congolais atiela ba le moloto ba poison asala ba aventure no surtout azo sala wana botu na chaka Congo arobeki la bino masolo ne très bien. Parce que aza mutu misala mabe. Abotami na kati ya misala mabe. Bakoko na ye to ba parents na ye basala mabe ye afuti yango. Tango yozo kota na bilanga nzambe. Yo zui bana na nzambe en otage. Yo kangi église en otage. Ozo senga mbongo. Ozo tonga botel. Ozo senga mbongo. Ozo sala ba aventure. Ozo bimana basi ya batu. Yo ozano bien. Première génération, deuxième, troisième, quatrième génération bakoko no ba ofuta. Talent lelo. Église lokola mange mona ba mate ya ba soupe tout. Ezali balabala na bandal mais comme église. Boye bisanga mate ani bate omona kuna ba aventure nyonso mokili eza kuna parce que eza na ba aventure. Lelo o ba dotu ba église omona ba Équateur ba na église na bango, bato bandunu ba na église na bango, bato ba Congo ba na église na bango, bato ya Katanga ba na église na bango, bato Kasai ba na église na bango. Eza sous église te comme ba muziki. Église en Nzambe fo ezala ba nation nyonso to esangani. Église en Nzambe fo ezala na mindele na bato mwindu na ba français na ba na bosangani. Mais soki bo koma église bo kabola kaka bangala na bangala, ba Congo na ba Congo, ba oyo na ba oyo, batamangala na bangala, bana Kinshasa, ezali église te, ezali muziki. Mutu wana akosi na tie kombo ya Jésus-Christ. Mais na sekuna eza manipulation. Eza malamu bozo manipuler. Eza malamu bozo iba. Mais Nzambe na likolo tango bando juger akotika bino te. Bien aimé, mboka Congo ezali mboka beni mboka munene, mais toza na problème munene. Nzamba azoloba toteka bilamba tosomba épée. Épée ezo représenter justice, épée ezo représenter défense. Kabila le Rwandais le rakota ke loka liboso sa yini ko détruire armée congolaise. Lelo toza na armée te, yango moni ba Rwandais bakota na tongo ba bimi ba botoli mabele na beni tout bazoboma ye afandi soki bobemi libanda beti masasi parce que za congolais te. Lelo yebani na ngona miso bato nyonso tuka ane congolais te. Tout simplement pour les réacoti à détruire l'armée. Or, mboka nyonso tu ezaka protéger na ba bien na ezaka protéger na ba frontière nango na armée pe na justice. Lelo o justice ezate. Ba vrai combattant, ba vrai congolais oyo baza ko s'opposer ba na boloko. Ba Rwandais o ba boma o ba sala mabe bango ba généraux ba colonel. Ba mususu batindiki bango ba ko se faire soigner l'Afrique du Sud ba lobi ba bato balinga batia so banga baboto la pouvoir. Donc ezola ksake soki bozangi épée ezo représenter bilo mbale. Justice na défense bakosaka na bino boko ma esclave bato mususu. Alors yoza combattant, yoza pasteur. Soki ba pasteur américain bazote ya sima ya muzo na Congo. Pona ni yo pasteur bazoboma na Congo zo beloko te. Pona ni yo mondimi ozomona bien que makambo zoleka na Congo ba église mususu ya mindele kute zolo belango mais pasteur na bino zolo baté. C'est-à-dire yo na ye bozandenge moko. Oloboza combattant okomi ko lia mbongo a combat. Okomi ko sala ba aventure. Kozwa mbongo ya PPRD pona ko tia des ordres na combat. Okomi si yango place a ko gagner mbongo place a cop. Yebango ozo punir premier, deuxième, troisième, quatrième génération ti abakoko na yo. Parce que Nzambe l'air akitaka sa la justice. Atikala jamais koloba muto o azali juste o muto azali coupable Nzamba mona azali innocent. Bible zoloba pays ya Congo ezamboka munene. Peuple moko redoutable. Congolais telema, combattant, mwana mboka, tozana posa ya koteka bilamba na biso tosomba épée. Épée elakisi bibundeli, épée elakisi justice. Soki toluki épée na justice te, tokotikala ba esclave libela pe hymne national na biso zoloba toko peuple mboka oyo toko rendre ngo plus beau qu'avant et totelemisa ba front na biso longtemps courbé. C'est-à-dire biso otonde to na diaspora. Biso onde to yebi parole, biso nde futo redresser mboka wana. Biso nde futo telemela bato ya misala mabe. Bandoki ba o bazo assigeti ba congolais.
mais lelo oyo comment yo za na diaspora oza congolais bazo nyokola congolais pasteur na bino makambo ezoleka na Beni na wapi alobaka eloko te yo pe chaque dimanche ozo continue kokende c'est-à-dire tango yo ozosala biloko ya ndenge wana yo ozo collaborer na mutu ya misala mabe yo ozo collaborer na mutu ya Kadia Pemba et Bible ezoloba tango yo ozosala biloko ya bongo malédiction o wana bokokabolango na mutu wana soki yo ozosupporter un pasteur sataniste tango nzambe akobeta na yo parce que yo ozosupporter makambo mabe tomoni yango ke Bible ezoba Jésus liboso atei bayekoli na lobi bokende maboko pamba bakosupporter bino tu etu mais avant kufa alobi mutu na mutu ateka elamba na ye asomba épée congolais somba épée combattant somba épée mwana mboka somba épée sino mboka ekokende évangile yango oyo Moïse abunda Josué abunda Samson abunda Abraham abunda yo lingi likambo nini donc bana na nzambe babundaka Samson abunda Moïse abunda Josué abunda Eli abunda na Mont Carmel na banzambe ya Baal na banzambe ya Astarte bakoki koloba te olongi soki nanu bamoni bitumba te avant olonga il faut bunda lobi samedi totalaki match ya Champions League tomoni ndenge babundi oyo azwi coupe donc il n'y a pas de victoire s'il n'y a pas de combat bien aimé tango biso tozoleka koloba po toyoki mongongo wa nzambe musala tozosala eza kaka kofongola peuple miso kolamusa bino kolongola bino na kati esika ya mabe parce que lole yali lifelo yali bana na satana bayali bango lelo bakomi kokamba na uti yebisa bino na tango ya Bible mutu aza mokakatani akoki kokota na temple te tanga Jean 9 mais lelo oyo bokoma na mutu maboko eza te bokomi se pasteur na bino bato mosusu bazoya na bamiracle bazoya na se basimbikisi alors faute ezali ya bango te faute ezali ya bino ba oyo bozolanda bato oyo baza mvute bato oyo bino nde esengeli bobondela mpona bango bodélivre bango alors mateya boyele ezoya ezoya mpona polémique te ezoya mpona kofinga te mais ezoya kofongola bato miso mpo bobima na kati na bowumbu lifelo yali lole yali tokomi na ntango ya suka satan ayebiki akokende na lifelo basala yango mpona ye mais satan ali kokende ye moko te Bible elobi azoséduire Bible elobi azotia désordre Bible elobi akosala nyonso to akende na mwatuluku ya bato Bible elobi na ntango na suka bato bakolingana bango lisusu évangile ya solo te bakopona bafaux prophète bakopona basali ya lokuta bakopona basali ya mabe bien aimé toya na mokili mpona poto te toya na mokili mpona mikanda te toya na mokili mpona kobota kobala te toya na mokili mpo tokota na lola et tokota na lola na nzela nini na koyoka mateya oyo ezali ya inspiration mateya ya révélation la parole de Dieu révélée yango ekotisa biso na lola mais lelo oyo naosinale bino mingi bazali bafanatique mingi babungi nzela mingi lelo baza na kati ya lifelo likolo bozali bana na lokuta bana na lokuta balingaka vérité te bana na lokuta balingaka place ya loyenge bana na lokuta balingaka place ya désordre bana na lokuta balingaka place bademo bayali bana na lokuta balingaka vraie parole te Bible elobi vendez vos vêtements et achetez les paix bagreke bakweyaka na zeisi oyo eza nzambe ya moto et Bible ezobisa biso le feu ne se tenira pas dans l'église bagreke baza na épée comme armoirie soki bomaîtrise moto te bokokoma baesclave ya bato bien aimé to maîtriser moto to somba baépée to banda kosorganize to suka kaka na bamarche te to suka kaka na kosambela te mais to banda kosorganize to tika kozala bato ya distraction to tika kozala babala na ngombe mais tozala bato baza na molimo toyokaka boko bisi nzambe pasteur nyonso meme oyo ngai nazoteya nde naoloba boye avant olanda ngai il faut tuna nzambe ayebisa yo eske naza ya ye to naza ya ye te bato ebele lelo bazoya na église na nkombo na yesu me na se baza banganga lelo oyo banganga bazala su te
bao nyonso to baza kotala misapi kotala ba makambo na zando bakoma ba prophète talet lelo ba yoko prophète des nations o prophète bo est-ce que toza na temps en nation toza so na temps en nation toza na temps de grâce siko so baza ba prophète des nations wapi ba message nzambe apesi bango mpona nation baya na message nzambe soki atindi mutu apesaki message yango bomona nga na linga babenga nga les messagers de la bonne nouvelle parce que naza na message nde na ye awa natangeli bino parole de Dieu n'expliquer bino na ozopeta bino connaissance na nga te na obeta bino masapote mais nazopesa bino ainsi dit l'Éternel pe ezali message à temps mais bango babi baza ba prophète ya nation wapi message ya nation nzambe apesi bango et pourtant toza so na ntango ya nation te tokomi na ntango ya grâce donc nzambe abanda kofungola bino miso bino oyo bolandaka Sentinelle TV tozoleka en direct ya Soft 15 TV pe bozolanda biso partout eza na bato mosusu bariyaka bazwaka biso batiaka biso na basite na bino bolandaka Sentinelle TV bandeko nyonso to bani korejoindre biso na grande vision oyo ya la moisson mondiale oza partout rejoindre biso oza na France toza déjà établi na France na Paris chaque samedi tozalaka wana na Masipa Lezo de 18h à 19h mama bena même aza kuna et ngana oza kuna le 24 donc bandeko mosusu bobenga to solola bo soutenir bo tuna ba question nzamba oleka na kopambola nzamba za nzambe monene nzamba za monete nzamba za mosanzo dimanche à lelo ezala dimanche ya kitoko liloba na lelo ekota na kati na mutuna oyebaki nzambe azozela yo kaka oteka bilamba na yo osomba epée sambela nzamba kotalisa yo message yo elakisi nini parce que eza message codé tant tokoleka na banet tokolinga te tofongola masolo na biso nyonso tu awa benemi na biso basalaka mateya te benemi na biso baleka na internet te me toyokaka kaka babomi bakati basali boye biso mpe tozalaka na systeme ya koloba na bacode mboka na biso kozala libere soki toyebi ke yesu aza mokonzi mpe nzambe tobengani bafo bapasteur mpe tosengi moto na nzambe ekita na Congo tokomona loboko na nzambe na soulèvement populaire bato wana bayaki na minduki bakolongwa na baélection te nzambe nanga pambola bino dimanche malamu lobi déjà tozongeli bino lundi mpo na petit déjeuner chaque tongo ezalaka na lundi à vendredi 5h du matin pe chaque samedi bolandaka biso na face à face na mama bena et vendredi na pokwa tozalaka bona intercession miracle nzambe nanga pambola bino ezalaki bongo proverbe 30 depuis Manchester dimanche malamu nzambe afungola bino miso mpo efengeli boyebake mingi bakendaka dimanche l'église mingi bakendaka baretraite bazopesa me mbongo me baza na kati ya lifelo alors soki yo moko oluki obima kuna te moto aya obimiso aza te po nzambe atindi biso tokebisa bino tofungola bino miso me soki omoni biso lokola batintin soki omoni biso lokola bamangobo obe bangadiadia obe bamangwau continue koseka me biso tozoseka te tozoluka kosauve yo mpo deja oza ya kobunga nzela nzambe abatela nzambe atombola dimanche malamu merci mingi bye bye